différence au bozo loba bozo qui sa banalise au bino boko kate entre ba fan ya fali au bolobaka ke bango ba yemba kana concert banzembo ya fali yebani bozolo ba ya fere ba yemba ka banzembo ya fere te banzembo ya fere yebani te nazo pese la bino ba différence wana na kati ya video oyo parce que na ba batebelo baza mayele te baza na posa o comprendre nini nuance wana entre ba fan na ba artiste mi balé bande konanga oya ko sepela na émission bo partager ango po ba goloa ba sepela ba yeba pourquoi défense on aza ko sala po na bango bien que naza muto ba tunyoso naza ko sala défense oyo parce que eza ba élément mike mike oyo batu ya fali il faut ba comprendre ba ko mema ka ba analyse bidon ba comprendre ka pourquoi makambo wana eza ko salema si kasoto zui fali par exemple muto obuza ko lobake ye batu na ye ba nzembu ba ye ba ka ba nzembu na ye e bazoko ta na concert baza ko yemba ba nzembu na ye papa ba nzembu ya fali fali ye moko ayebi ko yemba te batu na ye baza obligé ko sali sa fali ko yemba baza obligé ko sali sa parce que fali aza incapable ya ko bimisa ba nzembu na ye na concert e yango batu na ye ba yebi ko yemba ko leka ye batu ya fali ba fani ya fali ba wario ba yebi koyemba koleka fali yangwe sala ka ba yemba ba sali sa fali na koyemba kote fere pare par contre batu ya fere bazala kana somo ya koyemba na fere parce que fere soki oko kende koyemba na ndenge nini faso za koyemba nanu oza kiria koyoka ndenge mtu ayembaka oza na curiosité ya koyekola ba octave oyo fere ayembaka donc na ta fere za koyemba ata soki oyebi nzembo ya fere ozo obligé kufanda kimya koyoka ndenge mtu ayembaka na concert ya fere gola ezalaka net class buzo ya koyekola ndenge bayembaka me na concert ya fali il faut batu bakende kuna kosali sa fali koyemba parce que fali ayebi koyemba te ba différence mike mike obino bozo comprendre te na kopesa la bino na kacha video oyo na lobi na nga mabete na fingi pe mutu te na sansi kaka ona za kolobela bandeko oyo baza kosancharner baza kosaprendre bazolinga bazwa raison koloba ke ba miziki ya fere eyebani te miziki ya fere eyemba makate banzembu na konsere oyo ya Adidas batu bayembaki banzembu ba place mususu batu bazalaki obligé ko se taire parce que ezalaki un roi qui chantait na ba makambu yoso to mona kana monde ba evenement yoso ya monde soki président aza ko solola population yoso bazalaka kimya bafanda ka nye soki personnalité munene aza ko solola aza ko sala makambu aza ko pesa discours ou bien aza ko yemba batu nyoso ba yoka kaye c'est ça makambu aza ko salema e pa ya feri tellement ki aza gra kote ko yemba aza na ba akendeke na ba octave pamba pamba na nzembu moko na seconde moko azo kende ebele pamba pamba yango batu ya feri ba golwa na batu oyo balingaka bonne musique balingaka ba yoka ndenge fere ayemba ka ba yekola soki bakutani na bakoti na kosera fere baza obligé ya kosetera kufanda kimya ba yoka melope ba yoka kolela ya fere ba yoka ba nuance ba chef de poule esala ka bango ba nzembu lokola second chance deuxième second chance nzembu wana ezozongisa batu soki eloza koyoka melope oyoki mungongo oza ko boule ke na kosala ndenge nini poko na kende ko négocier petite nanga oyo toza na mbeba na kende ko négocier po pesa nga second chance bozo sentir sika fer aza ko zongisa batu aza ko tangisa pe batu chakuru ya chana concert mais e pa ya fali ce n'est pas le camp mes chers amis e pa ya fali ce n'est pas le camp mutu oyo aza kota na concert na ebandeli direct azalaka nanu agité fali azalaka agité et puis azalaka mutu ya liboso da moins de 1 minute ya micro aza kopesa batu tout le monde hey net na film ça ce n'est pas chanté alors na mutu ayebi musique ite aza capable koloba hey ya koganga net na film mutu nyoso aza na ba capacité wana mais e pa ya faire ce n'est pas ça boko net nzembo ya Sylvie era yemba ki vocal ya Sylvie ndenge ayembela ngo na ba concert nyoso na banana ndenge ayembela ngo pe na nini na studio na faso ko yemba ngo na nini na Adidas Arena eza des choses
soki quatre choses différentes. Aza comme ma chaque fois que fait aza koya na makambo ya Sylvie azo ya na même vocal wana mais na dimension mususu. C'est la différence. Ata soko lingi koyemba parti wana partition ya fer vocal wana ngi koyemba ngo okoyemba ngo ndenga nini parce que fer déjà elle aza ko banda nzembo aza ko banda vocal aza koya na dimension o ya yembela ki vocal wana te aza ko banda ngo na ndenga mususu façon aza ko mata aza ko kita kusili sango eza différent. Fane nina kwa zala na audace ya kwa yako miyo kisasoni, ayemba biyembela. Sika na kote ya feri gola, batu wazana tandasi ya kwa yako fanda. Akoti na konser, afandi bine, aslati bine, ayeko yoka, miziki. Ye ayeko yemba te, azo yande koyoka. Sika koyoka wana, efe ya koyoka miziki, ezo kota ena kati. Yangonde zako bimise ameka koyemba. Meena zako yemba mkumona bafani ba zako yemba, zako baluka. Eske na yembi na orgame te. Azako tala, azako baluka. Eske na yembi biyembe la te. Mepa ya falimu to, ozo obijia ku ya kumitu ngisa te. Paske lui ne chante pa, ne chante pa quelque chose d'extraordinaire. Ayemba ka loko la nga, ayemba ka pe loko la yo. Tant okebi pete yo mutoza ko diskite oko yemba bien ko leka Fali. Parce que Fali a plus de 23 ans ya carrière, mais aza incapable ya ko yemba bien. Plus de 23 ans. Mais yo soki osali 6 mois, je suis sûr et certain, osali 6 mois ya concentration, oko bimisa, biloko ya bien makasi ko leka Fali. Mais Fali, na tant oyo asali na musique chaque jour toza ko mona ba performance ba différence ya koyemba aza ko travailler chaque jour na ndenge ya koyemba show must go on nini concert wana ezalaki na dimension mususu om acoustique dimension mususu concert na ye oyo dimension mususu boyo kaye pe na ba a cappella ba place nyoso aza na faire aza multicolore aza caméléon erba pesa e combo ya faire chair de poule herba bengie voix satellite ezolo belabino elo côté mais fali ba nani mutoki ko loba voix satellite nani mutoki ko pesa e combo ya boy nani mutoki ko loba nzote ne mungongo ya fali e pesa ka chair de poule mwana mutoko loba likambwana azati yango ena za ko lobela côté ko yemba bobi ba fani ba yemba ka musique ya fali ya fali ko le ka faire c'est normal eza tout à fait normal. Batu bako yoka emisyon yo bo zuango, bo multiplie, bo salape ba emisyon na marke na bino, bo la kisa, diferansi ya ko ya yembe li ya fali na bafani na ye, pi diferansi ya yembe li ya feri na bafani na ye. Bafani ya feri, soki bake kuna, bazo kende koyoka mutu waza koyemba, bake koyoka, bake ko zua leson ya koyemba, kuri ya chan na kacha repetisyon, alogo na kacha konser, bazana tan ya biyembe la yembe la te, baza na tande ya koyoka miziki, ya koyoka melope, paske bafuta kimbongo pona kukende koyoka feri. Bafuta kimbongo pona kukende koyoka miziki. Epa ya fali, bafuta kambongo poba kende koyemba bango moko. Ezaneti karaoke, okena babare na babare moko boye. Ufuti na mbongo kokota na bare wana, epipo obe oyemba karaoke uzo futa pe mbongo. Ndebi loko ya fali. Ye, fani nyoso kende na miziki ya fali, azo kende neko travaye, azo kende koyemba. On dirait que ne ko corriger Fali. Fali makambo sala ki na studio na ba préparation na concert wana on dirait ezalaka bien que yango ba fani bazoke ne ko parce que so Fali pe ayembi akuyana autotune oyo ekosimba te. Akuyana biyembela banzembo oyo eza na charisme te. Banzembo eza donc eza na émotion te. Mais ndeko na ye o so diza boza ko loba adversaire na ye faire gola. So ki ayé akotika na podium déjà boye. Mboza ko satandre na makambu ya sika, ya kikalate. So ki fere asimbi mikroboe, asimbi kaka mikron. Mutu nyoso za atatif, ata so kibo ebike nzembo, nzembo, ritme oza deja ritme ya nzembo oyo. Mboza, ifobo tika na nano kimia boyo kafaswa ko bandela nzembo. Mepona fali, ata so kia bandika kapareza, ata nini nzembo nyoso ko bandela. Ako kotisa. Batu baza pre ya koyemba ngo bien koleka ye. Epi bako batu na ye bako tia ba niyansi oyo fere fali ako kwa kotia te. Mepa ya fere na ebite soki ezana mutuwe bafani ya fere bako kiko ya koyemba nzembo wa fere koleka ye. Na kebite. Yango eloko nasa koyebisa na koyebisa bino bagulwa, ba warrior, ba fali, specialement fali. Mikolo komi yemba ndi. Adidas ya le 20.
Frère, il a montré de quoi il est capable. Ayaki kaka koyemba. Il n'était pas parti pour faire beaucoup d'histoires. Il est parti chanter. Frère est parti chanter le 20. Le 21, on a mélangé. A yembi pe, a meme le biso sika eloko ya sika pe na le 21. Eloko yemba ki na Barbara Praviwana. Eloko wana bolinga bolinga te. Eza eloko moko ya grave. Grave makasi. Le 21 ezala ki neti fête ya musique. Le 20 ezala ki mokolo ya ki kolakisa na monde ke non. Il y a un chanteur au Congo que vous n'avez pas encore découvert, par exemple. Surtout, il y a un chanteur au Congo qui a été fait. Si il a fait, il fallait a prouvé dans le monde qu'il y a un fait rigolo. Malgré le stress, il y a un chanteur au Congo. Malgré la déstabilisation, il y a un mais faire a menti na podium avec sourire a yembi muta ko kanison dire ba batuna nyo so bazala ki wana mais a maîtriser stress na ye a maîtriser ba déstabilisation na ye a yembi ko le ka muto linga ki a déstabiliser ye na musika biloko ya boye etikala jamais ko salema fali lelo mutu nyoso ezala mwana muke mutu nyoso a mekaka koyoka banalize na biso asi apesi nani fali pou pa place na ye fali ba place bozay kolobaza le premier nandimite ki aza vraiment le premier ba place oy bozay kolobaza soki ndenge nini nandimite parce que côté rumba feri aza ko gagner ye makasi côté musique urbaine inosbi aza ko gagner makasi. Lelo album oti ko bima oyo ya Chemin de la gloire ya Richard Tanabe. Oyaza motema mabeta lié, je m'en fous, je ne suis pas pour personne, mais album wana banzembo faso ba yembi. Chorale oyaza na kati album ya nini ya Chemin de la gloire, c'est un trip de ouf. Alors obino batu bozo lobela makambo ko yemba ya ba fan. Bozo comparer ba fan ya Fali, ba fan ya Feri, ba fan ya Fali baza ko ya ko pesa ko booster mutu na bango baza ko pesa ye force ko mekotindi ka ye parce que ye moko akokokate ndenge batu anzambe bayembaka na moko na ko kite nde loko fali azana ngo il faut batu baya ko sali sa ye ko yemba me fere ye moko deja aza mutu aza pionier lo yembo aza ko yemba aza na posa ya batu ko yemba te batu baya ka nde ko ye ko la ko yemba na concert la différence yango wana. Nam tu nabino Gilmas, je pense que nasali moi for moi nini force couper sa bino analyse. Soit vous se pelin ango, vous abonnez, vous commentez, vous partagez. On se voit.